Ok, balandi émission na biso kaka ndenge toyisaki bino tokokita sur terrain mpona kozwela bino mo bainformation moke lelo tokoti na domaine ya santé bokamwa te tozalaka partout lelo so toye na politique lobi tokochange tokomi na domaine ya santé toza bongo na Masanga Center Fondation place wapi tokobeta lisolo ya bandeko na biso babelaka mwa bamalade yango ezalaka mingi tonisaka mpe bandeko mosusu bazwaka solution te tobeta mwa lisolo mbote kanti bandeko baolanda yo bayeba kombono nani awa toza wapi osalaka nini na fondation Masanga Center. Ok, awa toza na Masanga Center nga kombo nanga Esther Moukas Masako. Na Masanga Center eza centre où ils ont lutté contre drépanocytose oyo babengaka vulgairement anémie SS. Biso na Masanga Center toza na Kinkole na Ramout 7. ndeko lobi boza na kinkole eza monene opesa mwa référence mpona bandeko oyo so balingi baya bakoma awa nini mpe bosalaka awa mpe permettre bandeko bazobela po baya. Ok, tozwaka en charge bamalade donc ezala bana mikolo bamama oyo kaka aza ate na drépanocytose tozwaka bango en charge donc toza na traitement diététique oyo esalami na baplante naturelle. Tosali traitement wana toza na médecin oyo alandelaka bango toza na psychologue po baza na problème un peu ebele oyo bato banégligaka mais biso toyeli bango innovation solution mpona baproblème na bango donc eza kaka te aye azolanda traitement tozolandela ye mpe na quotidien na ye ndeni ya kovivre ndeni ya kovanda ndeni ya osalaki avivre longtemps aévite bacrise awa ezali. Mama bitile biso na lisolo ebandaki nde nini mpo bakoma lelo na fondation. Ok, présidente lotoloba mukolo fondation oyo ye moko aza mama oyo so tali ata na badepliant na biso tozokoma le combat d'une mère contre la drépanocytose. Deza mama moko azalaki na zemi aboti mwana SS anémique nde baloba vulgairement. Donc ye moko avandi des années na ba souffrance ya konyokama ya ba crise ya bakila kosila bafièvre makambo nyonso ya mabe air nyonso tellement kazalaki infirmière ye moko alobi il faut luka solution mpona mwana na ye donc asala barecherche ye moko donc traitement oyo bato bakoya kozwa awa mokolo fondation ye moko moto asali yango eza te ke amonaki ya moto akopie te ye moko na barecherche na ye asali recherche adéveloppe kisi na ye ayoki okende États-Unis badéveloppele ye kisi batia yango na bagélule eyekoya moto azala kobai ya bakisi oyo mwana na ye moko na miniti oyo tozoloba mwana na ye mercredi oyo ya lelo asilisi na 2 faculté baza bato moko bazala kolembalemba bazala normal te mais mwana namelaka bakisi oyo deuxième oyo moko te bazo expérimentant na bato mosusu donc kobai na ye depuis des années eza mwana na ye mpe mwana azosisa université na 2 faculté na biologie na médecine atanga mutu normal na okoka te. Bandeko bino bato boza na malade yango boki déjà témoignage donc il faut kokende place oyo ye moko mutu ayebi expérience ya malade wana ebele babetela biso tolo soki na famille aza na yeta na témoignage moko te awa wana Masanga Center Fondation ye moko mokolo fondation aza na mwana ndenge madame atukopesa biso explication. Oui, ndeko tobeta mwa lisolo tomoni na bainvitation bozosala bozoloba samedi porte ouverte bandeko baza libanda bao baza na kati ya mboka bayeba samedi wana bokoorganize nini po bango mpe baya. Bon, samedi na événement wana ya porte ouverte tozo invité bango baya kodécouvrir biso tolakisa bango makambo nini biso tosalaka bacomprendre tokoexplike en détail oyo nyonso tosalaka awa na centre na biso yango tosali porte ouverte donc mutu nyonso akoki koya po eza porte ouverte kande balobi donc limite à nombre eza te baya awa na Kinkole samedi na 10h. Ndeko bamisusu b'hôpital yango eza ebele bamisusu bakobenga babino madame bino bokomika so boyoki o mutu azobikisa boyeboye me bayeba mpe po tomoni bato baleka deja ebele biso tozosilisa yango biso kutobukaka soki mpe mikuwa soki ndenge nini eza meme baka ndenge na bahôpital mosusu bango basilisaka bino bofonctionnaka ndenge nini mpona bandeko bazobela. Bon, omoni ba charlatan babimi ebele bakosi babimi ebele maladi oyo ya drépanocytose eza maladi moko génétique
mutu abotami na maladie oyo. Donc pour ici là faut basalo intervention chirurgicale o babengaka ya moelle épinière do bafongoli babimisi ba remplacer pour ici là biso to garantir mutu te ke ici là mais to kosunga yo vivre longtemps po batu na mito abatu bayebi ke babana oyo basukaka na 20 ans akufi. Mais biso a tozana ba exemple ba preuve vivante o balandi traitement oyo ti lelo misu baboti bana baleki ba 20 ans ba 30 ans bazo vivre. Oui, ndeko tokozwa témoignage mais tozo kende bandeko baza libanda po tozana ba site internet ebele bayeba soki bango baza libanda bazana bato bazobela to bango bazobela po ba atteindre bino bakozwa bino na façon nini po bino bozana Kinshasa bamisu bazana ba intérieur bamisu bazana ba extérieur ya mboka bakokoma ndenge nini bozana façon moko oteke numéro site moko bango so babeti directement ba oui, tu as un site internet, tu as la page Facebook, tu as un numéro, tu as une adresse email, tu as un numéro de téléphone. Quel que soit ici causa, au bengi, tu peux s'arranger tu tindelo produit. Mboka nyonso oyo zali au bengi, tu peux s'arranger tu l'additionner ni au sala pour recevoir colis en attend ndako. Adresse email na biso eza info@masanga-center.org. Numéro de soit téléphone est plus 243 081 40 89 163. Page sur Facebook est Masanga Center. Site na biso est www.masanga-center.org. So obeti yango o information nyonso o bengi pe heure nyonso ata minuit ntako yambo azali po peso information aux angobosa. Oui, ndeko biso mo pe toye kinko les amwa musika. Est-ce que à la longue bien à l'avenir bozo s'assurer que bo koma pe ndenge bandeko mususu bazali koto etikali mais vous êtes quelque part vous êtes que po ba mususu ba mona to yaka na ba transport na ba nini bobongisa ndenge nini po na bandeko mususu bazala bango na kina mettons boyo kaka kinkole ba mona on dirait distance eza mo mulai. Distance exacte mais bisa pesa mulai te or komona mulai o aza un problème te so za un problème okokenda tati ba Congo mais pona ba oyo ba komona keza musika tokozwa ka ba disposition benga sala commande na yo to yaka na centre pour un début au s'enregistrer après on s'enregistrer sur moto yebi ndeni to sala ko to komisela ko kisi. Oui, TV radio te bandeko balandi tozo sur la bino témoignage vivante oyoyo habitué traitement la formation yimukunda obete la biso eleki ndenge nini bote maman bandeko bolanda yo pesi biso kombo obete biso no lisolo po babiyonde omeli mwa kisi oyo. Bon, pour se présenter, merci maman pour la yo kombo na ngai bolema Beligo Flore. Donc nasina j'ai occasion ya kozwa kisi wana ya komela ngo banda ke fondation de so bandi ça fait déjà une semaine déjà na kisi wana. Oui, ndeko bandeko bolanda yo bazana maladie yango yebisa biso mwa mokie obandeko yo ko début ndenge nini tango bando mela bakisi et changement nini oyoki. Bon, pour la bandeko na ngai ko bazana maladie wana kata nzoto na bango bisika bazolanda nga bayebi tozalaka vraiment na ba crise moko esalaka biso très douloureuse à partir ya bamiko wana biso baarticulation esalaka passe tozalaka na baproblème mingi ya anémie donc diminution ya makila toza mpe na baproblème moko ke bainfection ekotaka très rapidement na kati ya nzoto na biso nde esalaka ke baporte d'entrée vraiment ya bamalade ya bacrise esalama mais na kolandisama na basymptôme wana bandaki nazwi déjà kisi oyo pendant toute une semaine en tout cas na senti changement makasi na kati ya nzoto na ngai transfusion sanguine pendant toute une semaine namoni ke makila na miso tambola bien naza mpena na problème anémie te miko apasi ndenge esalaka badouleur wana banda na bandikisi na ngai en tout cas bandeko na ngai mpona koloba vérité nazokomona yango te donc mikuwa ezokosomba lisusu te nazokokwea mpe maladi pambapamba te mpo ndenge tozovivre biso banémie okozala lelo olamuki malamu mais lobi okolamuka mabe oyebi te mais lobi olamuki mabe mais bandaki na bandi traitement na ngai nasala déjà presque une semaine ya traitement na kati ya nzoto na ngai namoni ke changement vraiment ya makasi ezali naza na badouleur te naza na force makasi ya kotravaille même pendant toute la journée
mpona ebandeli force wana mpe ezalaki te nakoki kosala mosala nakomi na ntan moko boye nakatani mais banda na bandi produit oyo naza na force wana ya kosala mosala na nga du matin au soir donc me makambo oyo nazalaki nango komona na kala lelo en tout cas eza lisusu te nasanti mpe na changement na kati ya nzoto na nga. Oui, merci pour le témoignage. Bandeko bozali kolanda émission na biso babengisi bino boko ba toujours boya kozwa ba traitement ndeko na biso auti kopesa mama mekoki ko rappeler lisusu journée ya samedi bokobanango nini adresse na référence complet pour bandeko bakoya babunga te komake toyaki tokomi tosuki na nzela. Ok, samedi tozali à partir déjà à 10h juste tobandi milulu na biso bato nyonso bakoya so okomi na bitabi na liberté ozwi kinkoli olobi batika yo na BAT oluki entrée à chez Sébastien résidence donc eza juste na suka ya avenue eza Ramout numéro 7 so obosani nyonso noté numéro plus 243 081 40 89 163 wana soko bengi bako orienté yo ti place manifestation ezali soki po bungi oloba na olukaka centre ya bana SS baoya na oti na porte ata bato ya moto okomona. Merci na bino bato bozwi libaku ya kolanda émission na biso toyebisaki bino na domaine ya santé lelo toyembelaki bino bandeko na biso ya Masanga Center Fondation pa iwapi bazali ko traiter bandeko oyo bazali na maladie oyo babengaka SS boyebele mokolo ya samedi eza porte ouverte tozala wana tolakisa bino ndenge koleka bino mpe bato boza mosika ata boza te numero ezali bokobenga bosolola na baresponsable ya Masanga Center. Merci mingi tokutani na mokolo ezali koya.